na bango mate faulu madidi avanda kinya lobaki te bato babanzi te ko vanda nye ngoko la kisate to zangili kamba koba ngoko la kisate biso tozana nzela ya solo te yango wana mokolo ya poso ako ya ako tobolo o nyonso basaki ya moyibi pona koyiba biso elonga na biso bato bakoyoka ngo mokolo ya poso pe bakoyeba nzela ni tukotambwa na ngone tumboyo pote toke ndu kutwa ngwende na biso o bayibi biso na bato alokuta ata ona koyebisa yo ke bango basi bakoma kolia mbuma na kabila yo koyebisa nga bango bako opposition liboso totoke na mapolomi na yebisaki yo tete bango basi baseli ba na kabila okobenga bango opposition bako opposition mokoni tango tokoke na mapolomi na koyebisa yo biso soko tokomi awa babeti biso masasi babeti biso milinga ya pilipili bango so bakitiki sasa bakumbi bango na pulushi te na ndako na bango wana bango bazaki sur nos positions yebi na yebi makambo ndako wana te na yebi te baba na lito bateka biloko na bango nyonso tata tikela bango mabe na bango bateka kana bomoko te o so kwa teki awa oyo pa ke ko bakuna te nga na yebaki likambo wana te ndenge baswa na kabila nani apesa ki yet mikanda pota zo ndako wana nga na yebi yango te jelem wana biso to koli wana ozali na résidence officielle ya premier ministre Ezakawana. Ozali na lopango monene o babengi messe des officiers esika bakondia mampinga baya rapport na kopema. Batia wana te na esika ya kosakana na moto pe maboko na basket. Biloko nyonso wana Félix atikeli yango kabila na ndingisa nani. Po boko tanga ka kombo a GLM e bongo messe des officiers e bongo résidence ya premier ministre. Etikali na maboko na ye na ndingisa nani. Mboka balandi ya 3W plus clair télévision balandi ya émission vérité de tous côtés mbote na bino vous allez belé o vous olanda biso de partout et sengoma kasi ya koyeba ete vous allez belé na mkolo lelo ya tuelu sou koutana na mwa na mboka Mike Nkonsor mkebayi o yu asili ko bima depute eli on a kati ya lingwa la pour que tu yeba bazali ko organize le 2 samedi et loko oba bengi meeting ya la muka objectif ezali bongo nini alors que déjà mokambito président de la république asili koyebana na kombo ya Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi bolanda ye pour que to yeba objectif na bango pe ba démarche nini oba zali kosala honorable Mike Mukeba mbote mama ouais to yo ki ete la muka ezali ko organiser meeting samedi objectif a meeting ngo zali Eli pona koyebisa bana mboka bayeba solo ya maponomi ndenge elekaki banda tokondaki maponomi ya bango molongi elombe na bango mate faulu madidi avandaki nye alobaki te bato babanzi te kovanda nye ngokolakisa te tozangili kamba koba ngokolakisa te biso tozana nzela ya solo te yango wana mokolo ya poso ako ya ako tobolo o nyonso basaki ya moyibi pona koyiba biso elonga na biso bato bakoyoka ngo mokolo ya poso pe bakoyeba nzela nini tokotambwa na ngone tumboyo pote toke ndu kutwa ngwende na biso o bayibi biso na bato alokuta bato bakokosa Kongo bato bako bato bajuba okonji kasi sima na bango kabila tika ye likambo wana nde tokokea na ngo te suka bafrange opposition aya okola nga komwalokoa kofinga bayimbo yali frange opposition te yali bao bakendaki maponomi balingi solo ya maponomi ebima eyebana yali frange opposition te okotangelanga likambo yino afrikain aza na nzela na ye awa eyali mongongo ya bana kongo eyokana oya na posa te solo ndenge batiaki yango na maponomi na kati ya sanduku ebima ndenge ezali naoezali tokokenda nango boye te solo wana ekobima liboso ezali mokolo ya poso toali kuna ya sainte therese ndenge nayebisaka bana poto bana ya diaspora bobengani na nzela ya singa boyebisa bandeko bayokelaka bino mpe ndenge botindela bango mwa moko mpo babika botindela bango mpe maloba te mokolo ya poso totondani kuna omoni mokombo faolo yangaka kokota na kisasa na eleko maponomi bakamataka baboyeli ye mpo bana kisasa bayengaki kotonda na balabala bana kisasa boyani mokolo ya poso oyo tokosala yo komona yango toanda okende malemi malembe okoyebisa yo nyonso lelo te ya liboso ezali mokolo ya poso bana kisasa botondani na sainte therese mokolo ya poso boya koyoka oyo abino elombe oyo ya bino molongi oyo ali tata mokonzi ya solo oyo abimi na maponomi martin faulu madidi mokolo ya poso botondani na sainte therese akotobola bokoyoka oyo nyonso mitu nyonso bokomituna
Il y a des gens qui ont été abonnés pour moko awa wana été abonnés. Il y a des gens qui ont été abonnés pour qu'ils soient abonnés. Et il y a des gens qui ont été abonnés pour qu'ils soient abonnés. Il y a des gens qui ont été abonnés pour qu'ils soient abonnés. Et c'est ce que je veux dire. Oui, Zouzi, je suis là. Attends, on a dit que les gens ne sont pas là, ils ne sont pas là, ils ne sont pas là, ils ne sont pas là. Ils ne sont pas là, ils ne sont pas là, ils ne sont pas là. Ils ne sont pas là, ils ne sont pas là. Tant que vous avez dit que les gens ne sont pas là, ils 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 ne sont pas là. Bango sont pas là, ils ne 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 sont pas là, opposition. Le Koutawa. Tala mokonjo asika boko benga ya mitano mokonjo akomi wana na libonga ndako akovanda ko ebanate ingo babo ingo bate bokonjo ze sika mosusu soko boko iba yango te yango wala soko biso to vaina ndako ekokufa kokufa to telemi na ndingisa o baimboka ba pesi biso baimboka ba twa pesi biso mingongo na bango poto ke ndolobela bango yango to telemi to kenya bana kisasa baye baka bana kongo baye bakati na opposition na mikili nyonso opposition akana makazi te ya kolekisa makanisi na ye. Kasi toko kenda po te so baiba kenza mabeto beleli kasi toko kenda po te baimba ka bamona ka musato ko sa bata ka te to makanisa malamo bale ko ya ba pesa biso to ko ma majorite o woko lo bawana soko to landi ango ingo ba tata na mikili amerika ata mikili francia opposition va na ngona ndako opposition za na musa na ngona ka te demokrasi yango na ko ebisa bato ba ko bate bino boko tambwa na kachete soko biso to keina bato akash. Opposition est sous la bocate, démocratie est confitée. Botika ni biso, tout ça mon sala, oba imboka ma pessimiste. Ebi, naebi ma kamwanda kouanate. Naebi te baba na lito, bateka biloko na bango, nyon so tata tike la bango. Ma ben na bango, bateka kanabo mon kote, o soko a teki awa, o yo pa ke kobakuna te, nga naeba giri kambo wanate. Ndenge ba soena kabila, nani a pesa ki, yet mikanda pota ozanda kouana, nga naebi angote. Eali kambo itali, bato babenga kota efase bato privé kabila asu tata mokonja mboka te privé bakenda na bazuze bakendo kata likambo na bango. Et aujourd'hui kabila asu sous présidente au moins comme il redevient un citoyen normal ben impression des années nani kamba ko bate nani kamba ko bate likambo ko tout sanga monté mais ali te moto ya komi tata mokonja mitano ta mokonja solo te kabila oyo bate ya mokonji te nde kabila ya mokonji. Ozali na résidence officielle ya premier ministre Ezakawana. Ozali na lopango monene o babengi messe des officiers et sika ba kondia mpinga ba ya rapport na kopema. Batia wana te na sika ya kosakana na moto pe maboko na basket. Biloko nyonso wana Félix atikeli yango kabila na ndingisa nani. Po boko tanga ka kombo a GLM et bongo messe des officiers et bongo résidence ya premier ministre et tikali na maboko na ye na ndingisa nani. Oyebisiga mokonja solo azali wapi? Ako ya ministre ya yambo o ya solo ezaka kuna. Okinga ezali kuna. Bakonja kala bavanda kakuna na banza lunda bululu to tonani. To omulu balukoji. Moko avanda kakuna. Menda lo baki to kwaisi koti to kwaisi mutote. Moto ezabe ya bango koti mutote kwai. Okinga aya no li bango tsi. Eh? Ezali mawa. Azana botangi na kosala te na ko benga be bato to tonda kuna. Bito tana ngonga isu ya kosa botangi te to komi na ngonga etumba bato batonda kuna lo balanga ya suka bana kisasa bana poto mokolo aposo to tonda na Saint-Thérèse to ndoko kabiso tata mokonji wa bimina mopono matin faulu madidi
na lobi na yo e ali etumba porte solo ya maponomi ebim. Na suka émission na biso, grand merci à Popol qui a été derrière la caméra. Merci Mingina, Alain Biai, Moutema, madame Ruth Biai depuis Paris. Merci na Soleil d'Angola Papote 10 à match sans oublier Félix Tombatika, Momaboko Bank, on a Bossani Pété Chardin Don Dada. On se retrouve pour un prochain numéro toujours sur votre chaîne de vérité. Au revoir.